Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! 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 Espoir d'immense Église universelle! Mkamba oye! Oye! Mkamba oye! Oye! Mkamba oye! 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 Yerusalemu nyama ikungama tatazami fumulisu yekaka mwana bela. Fliki oye! Oye! Fliki oye! Oye! Fliki oye! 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 Héritage du Saint-Esprit! Faki oye! Oye! Faki oye! Oye! Faki oye! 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 Sentir Yahweh toujours à l'avant, coucher, coucher! Bapanji sango oye! Oye! Bapanji sango oye! Oye! Bapanji sango oye! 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 La voix du humanisme, disciple du Saint-Esprit! Papa Simon Kimbangisme oye! Papa Simon Kimbangisme Papa Simon Kimbangisme oye! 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 Papa Simon Kimbangisme mwana bela wazola wale mizola kaka ekaka yani kaka yani kaka yani kaka Simba Usina Kumeka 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 to yani tele Bapanji sango oye! Oye! Bana ntuka baklotiraga ane oye! Onane! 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 Kombo ya tata ya mwana kutata molimo sana. Solo bapanzi sango touti kolanda maloba na bino oyo touti kosenga. Lelo ezali deuxième journée na biso. Oyo toyebi ete momesano na biso ezali ete awa ligenga petata molimo centre ya biso nyonso bana ya tata Simon Kimbangu mpona botongi Yerusalemi awa tokoyaka tokosalaka na journée na biso oyo tokosalaka carnaval. Carnaval na kati na Yerusalemi elakisi ete kotambola Yerusalemi nyonso olakisa elongi na biso eke solo toye na Yerusalemi. Yerusalemi etokaka ntango nyonso na banzembo. Banzembo ndenge tata mokonzi abule papa Simon Kimbangisme alobelaka yango ete ezali nde kobondela mbala mibale. Yango mpe topesaka lokumu na Fliki na Faki na ntango nyonso ya bacarnaval baakompagnaka biso. Et surtout oyo ezalaki na le 1er janvier na ebandeli na lingomba tata Simon Kimbangu ntango tozwi bosomi na le 24 décembre 1959 banda na 1960 chaque le 1er janvier bababa babandaki kofete yango awa. Kofete yango awa na ntango wana bakilte ebandaki kozala te lokola lelo oyo.
mona na ba 14h 13h kilte sili ngonga nyonso etikali sisani ezalaki nano te ale defile na kati na nkambo kosala tour ya nkambo ya mobila miziki eza kobeta surtout ebandaki komona na ete na ntango wana na journée ya 1er janvier nyonso mwa mvula ebandaki kozala te mvula ya Yerusalemu ezali mvula ya nini? Ya mapamboli. Donc lokola lelo atmosphère eza malamu moyo eza te ya moke kaka molungu ya moke balili mpe ezali mpenza te donc journée moko ya mapamboli. Bonne année! Bapambisano oye! Pe na ntango wana soki mwa mvula moke eza kobeta toza kodefile donc soko osieki te okoyi te ozali loko po kaka okweya okokweya moko bamisusu yakoyi te mekoyisi mpe te omonaka elamba ebebi wana baba misipe bazoningisa mitima yebi mpenza likambo ebandaki kozalela mpenza ndenge bona na ntango wana na Noel ya ntango wana donc kangani na premier esemo na kati na Yerusalemu yango mpe tata molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge azali kosenga biso ete tozongisa bokoko ya tata Simon Kimbangu soki kozongisa bokoko ya tata Simon Kimbangu solo lelo ezali na date ya le 1er janvier oyo ezalaki ke bapapa bali kofanda awa na 5 mois papa Munyanga na ntango wana bazalaka na papa Kalonzo bazalaka na 5 mois lelo le 1er janvier na le 1er janvier 1989 wana biso bato likanisi na biso ezalaka ete papa bakoyokela biso mawa bapanza biso tokende kofete na bafamille na bandako kasi tosimbamaka awa liloba ya papa Mfuma Ndongo papa Daniel Akutima ete ezalaki na bolingo ya tata molimo santo tata Simon Kimbangu pamba te azali komona eke soki mokili ekomi na mpasi mpe lingomba ekomi na mpasi na ntina mosusu te pamba te bolingo nde ezangi biso bolingo ezali te esi kino lelo oyo bolingo ezali te ezali te tina tokomi na esika wana ntina wana nde papa Simon Kimbangu Kiangani alobi te biso nyonso miso na biso etala na Yerusalemi ezomisela biso bolingo oyo ya 1956 yango babali kosenga biso liloba papa Diangenda na ntango wana 1989 na le 1er janvier na biso bapanzisango ye biso bato ya liboso oyo bapanzisango tata Simon Kimbangu grand devoir na biso ezali ete ya kolakisa bolingo na mokili mobimba ndenge nini lingomba tata Simon Kimbangu ekotindaka biso na bolingo ndenge nini biso na biso bandimi tokoki kofandela esika moko po ntango tozali esika moko makanisi ya mabe ekozala mpenza te te alobelaki yango soki mpasi ezali na kati na mokili te na kati na lingomba po amour ya prochain eza lisusu te ozokomona kaka yo moko moto asali kosala mabe olieke olakisaki koza kosala mabe au contraire excite lisusu ye
Kwete asala mabe ya koleka po asala exposé, po asala dénigré. Mais jisonde bapanzi tango sikona tango wana bokomona likambo ndengo wana oyo niko sokomona lelo likambo mabe omona kuninga yango ekozala vite diffusé eke na monde mobimba eza boye te wana kozanga bolingo wana kozanga bolingo oye oteya ye ndeko tokotanga mabe excité ye lisusu kutu asala mabe ya koleka poste pourquoi ete comme ça owaka ye na bareseau sociaux po ete asamba mpenza malamu wana nde eza malamu te ndenge papa mfumadongo papasi mokima ondenga ya kobelaki yango lobi na 1989 papa yayenda ayebaki deja makambo wana na bareseau sociaux eke paster moko autaka na est ayaka na mabanga oyo bazosalela batelefone ayaka koteka yango na Kinshasa me na kondima na ye bakutani na mondele ayesi mondele c'est sûr que aye kotekela yo yango kasi avant nateka yango fo nakende kosimbisa yango na mokonzi na ngai oyo ya Lingomba po ete marchandise na nga esika boyo kosomba kuna yo mpe ekende kosunga yo ke otravaille na perte nga soki nazwi mbongo nakosepela malamu mpe yo ozwi marchandise okende kosepela na yango omingi bamisusu otekili marchandise oyebi na yo mpe eza mabe kuna kokenda kokoza perte nga l'essentiel mpe nazwi mbongo na nga eza boye te ndenge wana leti mais ça vous pensez on ne peut pas dire mais ça va quand de puissance non au contraire puissance et compassion les ayaka awanaka sisango papa batongo na alobeli yango na awa tatike matinali etala biloko oyo tata pasteur ekolakisa yango yango nde ekosalama batelefone oyo ezali ete sans fil esika nyonso nazanga na kati ya mai ozali oza kose communique solo nazoloba boye soki bapapa mayona soki bapapa muniana soki bapapa kalonzo soki bakozala na bonne mémoire bazofo bayeba mokolo wana pe papa yange katiana korepete yango kuna na fumbu alena kolobete makambo yango kuna mpe alobelaka makambo ya biloko wana mpe aze koyibimisa likambo ya kulumbili esika wana mpe na kulumbili alobaki na kulumbili ntango yaka okende kuna bachef coutumier liboso bongoyende akani makambo nyonso wana ezali ndenge papa fumalongo papa soki babiaka nalobelaki yango lobi oyo batata batikali kotika maloba nyonso wana yango nde papa soki mbamutangani yango nde atakolanda grâce à vous abino bapanzisa yango sokozokobomba baarchive nyonso wana eza boye te boza na nyongo makasi po baarchive lisusu soki bobombi yango bozobimisa yango te ai wana mpasi te wana baza kozala biso oyo article oyo kuna Lingomba eza kopota na yo oyebi yango yo oza na badokima wana obombi sikoyo lobi nini wana maya kosonga lisusu eza te posi okomi deja kuna yango ngonga yango oyo toza kogarde baarchive ya solo ndenge Lingomba eza kopotana bala kutobisaka eza pa banani pana bino oyo baleki bazolanda nsima solo mfumu olasikaka bango makomba oyo eza makasi na kati na Lingomba donc vérité nde ekozongisa biso eza boye te vérité ekozepa banani pana bino baarchive nyonso bino nde boza kogarde yango parce que batata bazalaki mayele na ndenge nini makambo nyonso bango baza kobimisa baza koloba toujours presse pour rappeler à partir kaka programme etesamalaka etiko kobimisa nzoto ya papa Simon Kimbangu na Lubumbashi na 1960 wana papa Fumadongo asalaki makambo nyonso oyo pete asomba biloko nyonso esengeli makambo nyonso ezala enregistré
ntango wana bato apres bazalaki nano te papa Jean Kalambwila nde mutapesi klasi mokumba wana boyingilika bango yingeta donc aza doyen na bino kulutu na bino donc na yango toza na grand devoir biso bapandisa yango oyo kopotana aza na kati na lingomba mingi eza pai na bino na ntango bozokotopa ndenge nalobelaki yango tembe ekoya soki bobimisi mikanda soki bobimisi mbilingi utakotia susu tembe devoir makasi eza pai na surtout likambo oyo eza makasi lelo bozongi na mbala misato ya tata molimo mosala ya papa balobaki ete akozonga na nzoto na ye moko te azalaki nango apres akozongela na nzoto mosusu esesi azongi tuna nazongi te azali na kombo nini oyo tumba te bino nde bokokata bino nde bokokata eza boye te papa zitango oye bino nde bokokata likambo wana ozokoluka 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 ngai mpe naza parti ya papa zitango po Papa Zisangoye! Tolandi, attention, il y a un lobby. Il y a un lobby, Azali, parti ya Papa Zisangoye. Et c'est ça, parti, toi, ça fait le lobby Marango. Donc, papa, on a dit que la journaliste, il y a un bien de plus de l'écatisme. Donc, voilà, on le dit, vous allez s'assurer que vous avez les noms. Merci beaucoup. Pique rouge! Son ligne à l'opposant, l'union, sur tango nyonso papa soki monganga na selaka yo ozalaki témoin nakokwasi tango yango solo mpenza biso bapanzisango likambo ya liboso tozala na bolingo makasi epuis tozala vraiment na secret professionnel oyo atata Simon likambo soki ekoki ntango oyebi yango avant ya kobimisa yango oye nani epai ya papa ye moko ta likambo boye tozokopotana papa yayenda bapapa bakambola tikaka yango oyo soki ye moko papa apesili nzela bobimisa tobimisa me makambo mosusu ezali oh papa soki nayebi tala ezalelaka boye oyo telemisa yango nani papa te papa yangenda alobaka ete na ntango ezalaki ete batya papa Simon Kimbangu
esika na ye ye alobaki ete baavoka mosusu baza nanu envie soki tolobeli makambo yango bakozala blesse ntango aza blesse soki ayoki likambo yango ayebi verité nyonso wana motema ete ye pwa akufi wana soki emibinga meza boye te ala esika na réhabilitation ya papa simokima papa munyanga papa kalonzo boyebi makambo yango très bien oyebi makambo yango très bien ntango nya kosala na miso 91 wana oyebi yango très bien ntango mama moyabo azwaka likambo wana soki makambo yango de tranche yango mosusu bajuge mosusu baza nanu envie bakozala blesse wana nde tokomema ngambo yango papa kulutu papa kisolokele mokolo mosusu ndenge akendaka na belgique ake kokutana na derusi alingi akufa asengi banganga nzambe basambelela ye kasi asengaka banganga nzambe ya bato mwindu bakende kosambelela ya bamindele te bato mwindu batuni mpona nini kaka ya bato mwindu soki natali ndenge na nyokoli Simon Kimbangu nayebi kaka ete moto ayambo awa koyambanga kuna esika na kokende ezali nde ye yango nasenga kaka na bato mwindu ça tombe bien le petit-fils de Simon Kimbangu est sur place en Belgique ye amonaki ke nzela na ye alola efongwama kino bakendaki kosenga papa Kisolokele ati akendaka kuna moni c'est toi le premier fils de Simon Kimbangu. Pardonnez-moi parce que je fais ceci, cela, sur le corps de ton père. Mais ce n'était pas de ma faute. Moi, j'ai gagné mon argent. Donc, je travaille. Maloba nyonso wana eza na bakasete na maloba papa Fumando, papa Simon, papa Kisolokele. Toza na maloba nyonso wana. kolakisa ete nzela oyo tozali kolanda ezali nde ya solo biso kaka nde tozotikala nsima. Donc aussi asengi ntango aza kufa te bakende kosenga ye nanga nzambe moko ya kosambela na ye mais de préférence nanga nzambe wana azala moto mwindu. Pourquoi moto mwindu? Soki na moni mpaso nayokisi na bato mwindu et surtout na Simon Kimbangu esengeli kaka nasenga molimisi na nganga nzambe moko ya moto mwindu. Ça tombe bien, le fils de Simon Kimbangu son fils né et tu fais amonaki yango chance amonaki nzela ya likolo ezali ya kofonga souligné très bien et que nayebi eke esika nazali kokende moto ya liboso koyamba mpe akosambisa ngai ezali nde Simon Kimbangu. Wana ngambo te ngambo mingi ezapaka te ce sont des vérités baarchive bano bapapa Kisolokele ezali ndenge totiaka yango ntango nyonso yango biso tozala mayele na bisika wana biso bato mwindu. Wana journée ya lelo ya le 1er janvier na 1989 wana papa Mfumandongo alobaki ete tina akende kosepela ezali te pamba te tout d'abord tozalaki na susi oyo ebale kaka na 25 décembre de deux soki totali ndenge tofandaki soki Mfumandongo alotoba ndenge nalobiki soki atali dans le monde entier oyo bazangili eloko kolia baza ebele oyo baza nango baza moke tokomonaka wana papa liangenda mingi bazali kokufa alangwe akufi kolangwa wana masanga parce que azangeli azotala mwaye amema charge ya ndako ezali mwa moke wana aza nango akekomela masanga ebele po abosana makambo nyonso esala bakosala baka kana nini me nyonso wana mpona bolingo eza te. Donc na kati na bolingo ndenge loba ndenge nalobelaki ete na bolingo ya kala na bamboka ya kala bazalaki na systeme ya kolia ensemble
kuna ndaku nyonso balandi baye kotia esika moko bango nyonso baye kolia ensemble na ntango wana ezali oyo mpe azangili akosala teke ngai nazangeli natie eloko kuna te ndenge abana kolobela papa ata komi ya pamba ya kowangula boyebi yango atikali kowangula pondu kuna oyo akomi nyama bango nyonso balambi esika moko baza kolia ensemble donc oyo akozangelaki alali nzala esika wana nde papa Fumalongo alobaki que si on mangeait ensemble ça serait mieux yango esalamaka ete mwa biloko elambamaka biso nyonso oyo tozala na ntango wana dîner esalami ya le 1er janvier yango mpe esalamaka siko na Kinshasa koma le 1er janvier bino nyonso bomemi biloko na ndako ya Nzambe ntango nga soki ekudi bozoli esalamaka te sikoyo ezosala yango awa lelo oyo opasi moki mpa omujanga nalobi eke tosali madesu tosali loso bango mpe basali surprise na année oyo dans 2025 bapoisson na bango oyo basali na bapeshe na bato na bango moko ekutana na kamba te tosali bolende toleoni loso toloni badesu na biso na loso na biso eza déjà prêt donc lelo tokotia likolo bapoisson ya bamama ayi cuisine siami kuna bado machikasi ebandaki deja donc mpona koloba ete tata sokoki bautanga naza kobongisa donc biso nyonso na grand dépôt kuna na nsima tribili kuna donc komela kolienda komela na kopo na ye soko okokoma tina 12 gobele wana kolia mema sani na yo na lutu na yo soko pe okomi yoko na Senegal oliaka nino maboko probleme loso oyo tosali ya sika oyo badekosite lobi na madesu oyo bateti lobi Musunya mnisha mai eba mama yawo ekonga mama batata obazo lamba kuna baabongisa penza bacha penza supu ya kitoko
balea kabindi. Wala ndio oyo papa simo kiba usangani asafu. Ikuto bado kono. Hivi kama ke mateso jimakaka mingi na este kuna ni mazoka vile au na Kongo Central. Ateko ndio wana. Hawa na wabela mkabe wadogo ndio wana. Uko ndimate. Oni ile zone yoka. Ya pembe yokaka. Ona bana kopega pembe kosha mobali yokaka. Oi, fica ficou paki bonga ma. Kata mko zabula liabiba. Sa divinité!